Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y aura l'émission de bino Bolingara Ming. Et donc, on est sur 3W.idéologie TV, David Wembe. Nazo pesa makambo kaka ndenge ezalaka masolo balabala, ingénieur Bravo, Ruth Maora. Tosangani kaka pona kosala mosala malamu na bokasi bongo ya président Moussa Kiyaya. Donc, ye mpenza akoti makambo yango asigné kaka. Asigné kaka. Donc, biso, tokomi na aéroport. Soki tokomi na aéroport lelo, eza pona kozwa délégation to koyamba délégation oyo bawuti na Congo. Donc lelo nde naza na aéroport boye, ngai na ingénieur Bravo tozoyamba Jean Goubal na Petit Wendo. Donc bazokóma lelo, baza na baconcert oyo bakolivre na Lwanda awa. Eza baconcert privé, place oyo mindele bakozala. Bango esalemi na bango na ndenge ya calme, hein? Eza kaka te il faut baganga lokola bamusiciens mosusu nde bagangaka, il faut batia makelele lokola bamusiciens mosusu nde bagangaka. Ya bango concert moko ya mbongo ebele, ya makambo ya minene, me eleki nango na ndenge ya kimia, tellement biso tozalaka tokolonisaka mboka yango. Donc obligé tozwa information yango, toya mpona tolakisa bino baimage yango ndenge nini ekoleka. Donc tosala par tous les moyens tolakisa bino ndenge bakokita. Soki mpe ekopermettre d'ingénieur Bravo mwa bainterview ntongo bakokita, bokomona. Donc je vous laisse avec ingénieur Bravo, bocompagnie déroulement ya arrivé ya bamusiciens na biso. Puis lelo top dej kota masolo ya balabala ekosala bien. Donc monsieur Lubanzadio zalaka zalaka na David Wembe, ekosala bien quoi, ndenge kaka ezalaka. Seja bem-vindo. Soyez les bienvenus. Seja bem-vindo. Mais vous Eza mvindo yango bengaki mvindo yembeli ebonaki po visa mvindo seja bem-vindo. Jonathan azala calme, namoni yo. Oui, oui. Ouais. C'est pour la première fois qu'on y a l'expression des amis. Mwa bacomplication kaka ya ba DGM, mais ça va. David, David, eza aéroport tobimaka. Jazz ya donc eza mwa célébrer jazz na jazz. Un mot. Mais bandeko mpe babike po tosala ya biso ya Oui. Un mot. Bandeko, tosala effort bongo boya tokutana po tosala fête ya mélange ya jazz na Petit Wendo, ouais. Déjà, toza awa ti le 6. Le 30, il y a un concert oyo babiso bayebi baoyoka. Et le premier, déjà moment, mais la bacontacte kaye. Merci. David Wembe, masolo balabala. Babimaka. Ambasa. Depuis 14 heures toyaki. Le même jour kaka oyo bozoya. Ozala masolo econfirme po bato oyo na Carlos yo. Bana Ngola, toza mpona asengi bino oya kosoutenir biso kaka ndenge ezalaka. Omoni ndenge nini eza na Lwanda. Jonathan, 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 Jonathan. Mbasa mbasa mbasa, masolo balabala balobi nde ezolanda Fernanda Alexis, maman ko. Kirikou yeyo toye na papa Jean Goubal, toyesala mosala oyo kaka. Concert na bato ya UNESCO. Wana VIP ya likolo. Na bato batiaka makelele, batiaka makelele, bao bayebi bayebi na biso silence normal. Direction hotel. Bino tokangana bien. Toujours bafatigue ya bol oyebi kaka bapema oyebi tosona. Merci. David Gwabo, toujours donc kotaka kotaka masala balabala mpo nga mpe nakotaka kotaka na Angola uti maora nga no mpenza tozalaka ensemble donc osokoli masilema na uti maora masilema na idéologie TV masala balabala bokozala desite mpo makambo nyonso eleka na mboka oyo esengaka mpenza biso tolakisaka bino yango. Donc on ensemble avec vous, président Carlos Nzamba Elia, Nzambe ya Elia, Carlos Nzamba Elia, kotaka kotaka masolo ya balabala ekosala bien. On ensemble avec vous.